Maria, na la ti kupe mena bini pona yu. Hey Maria, sosodia kwa kono kono de chofer. Ay, sosodia kwa kono de chofer. Asimba kono. Vous nous suivez de partout, mesdames et messieurs, estimés abonnés. Je vous dis bonjour ou bonsoir, cela dépendra de l'heure à laquelle vous suivez votre émission Parcours de l'artiste que vous propose votre chaîne Rose TV officielle. Je vous invite à vous abonner massivement sur notre chaîne et de ne pas oublier à cliquer sur la cloche de notification à chaque fois que vous postez et pour recevoir de notifications à chaque fois que nous postons nos vidéos. Je suis Yolande Bilonda. Aujourd'hui, je reçois pour vous un invité. Maintenant, Linga a s'est présenté. Yemo quoi vous allez la présentation. Mais avant tout, mes bonjours particuliers vont vers maman Maria Fina, maman sociale. Moi, c'est Amokondi, depuis la Hollande. Également au cordon. John Bena, papa na John Junior Bena, na Brandon Bena. Voilà, je dis bonjour. L'invité va se présenter seul. Je dis bonjour, papa. Bonjour, maman, journaliste. Boni, papa, osa malam. Kimia nangolo ayesu po sanzambe moete. Merci, Toyambi Olelo, na cadre ya émission na biso parcours de l'artiste. To lingi na ntoe ba kombo na yo on s'est présenté et biso kombo na yo et biso sala ranini et biso donc onyos ba loba la présentation oza marié na madame nani oza na bana boni. Merci kombo nanga o babo telinga kembwela bateka Jean mais na oya théâtre na banda kana robot a déjà la qui pour soigner la robine à qui somme. Naïko longo lango, na monique robot est ali bendi. Naïko mi pesa combo ya. Koko dian zombo qui dia foka fotela mo komi. Soki na lié yoni ongi bongi tu betan. Naïko tide le koma qui soula kede felo ko pa mutu. Ba opiangate. Ba combo roku te baro baga qui dia foka fotela mo komi. Donc yo beta biso soto def se bilo. Naïe mona rete, oyote. Allez, na yuko mpesa, bilali, bizwinga, ikasi, bibebite, soki toyanduli, tokolia. Mwana mfuama, akubwaka, oya povra lobi, mama yandula yangu. Nazana mwasi, nelibo kechu, famibo kechu la poto, tuwarabana mibale, nzamba benga moko baki misatu, tutika na mibale, moko mubali, enoki, ya mwasi, Azana ngola, ba mema epa ya noko na ye. Na mama, toza la pale, esika moko, pa ya preza, Major Bisadidi. Nga la vanda ka pa Major Bisadidi. Ok, merci Toyoki, papa Ndinga Lubi. Apesi explication ya bakombo na ye. J'espère que vous comprendre d'où vient le nom de Koko Bilali. Et c'est qui? C'est un artiste, comédien et tout, voilà. Si koto sola li solo ya parcours na yo depuis rôle ba depuis Bumwana ti théâtre ti mkolo lelo li solo sola yango wana ubanda art dramatique na anenini ubanda ona age nini voilà. Merci ngai abotama na commune de Kinshasa, na Baraka, tolongwe kuna ba père bategi lupango na kenjili. Kutunjili na mtwe na ke kimbanzege, mera ke Angola, père ke Angola, ba ke kula ba umi bale ba kufi, tobota maka 4. Nalibu ma père nanga, yaliboso mwasi, mi bale mubali, misatu mwasi, ngalo kwa mwana suka. Me, nzamba benga ba umi bale yaliboso, natigala la sere nanga, mais il y a la wij nazala ba ser nanga oyo bana mère ale ki bango tu bazali awa mais ongala botama na ye azala wij mère petango kenda ka ngola adwaka susu papa abotela nga su balek mais balek wana nyoso lokwa adwaka abotela bango na ngola tile lo bana ngola bo parcours nga na ye bakatena oza comédien
ezalaka père ale ki la biso azaka soko uti musala pona lupangu twana oteka masanga na background wana nazana njili père soko uti musala lera mbaye boki abandiko yemba tango ba chaba nzembo ya biso pena ya bakongo père soko bandi dance waranga mwana muke na zotala ah comme son beau-père a raté via fongoli bar pour toi à la barre n'a pas su qu'à l'ibosso n'a qu'à talpang fongoli bar ba fongoli boutique ba tchébanze mouana le roi via kabela ranga moi beau qui n'a melaka et salive n'a qu'été n'a salabilo qu'on repère bana au sala la bando bina papa papa et le pango est tondi la bat en tout cas batu baya kabale sanga bambongo n'a n'a gau sakarate ti Serou an anjil, la mate de njil. Ba on te gango, ba coupe ho, ba joue rakala, ba bete la balle la feme. Ba vita, ba imana, ba bilima, ba nin. La kena kache 4, po ba na on te gango la kache 4, pe mena Saint-Thérèse. La kena la somba ba la mate. Na zonga pale. Toa ki na mbunda ma ona kache. Kombo rango, si si lata, regi lata ki late, koto ngolo fasikile. Siko ba mista na ba obete la bibembe. Ngatsu koyo ba vie o ba mona ndeke da bina ba bina ngate you dance so bini wana obike so kuti da mbunane o sabia c'est vrai na komaka na kutana ba mister lo kwa bana o betaka ba fete bi bembe hein moi mariage bo mona ba invite ba ngoto keto beti na kotaka na bando bina na bando yemba pe mais na njili batu banako duma na seri wana na mbunda ya ki shabamaniza zabros ba vienanga ba tele lo bali na vie tadi bango tupe baba comédien ba tadi ba saliti na minzoto donc makambo ebele siko ezaki tango biso to bandi na koti penda mbunde yesu su elengi siko biloko na bana omo na pa peri ya kosekisa nzamba yo lo bagete Musalo yo na ponela kio yangoyo po seru araba via quartier ba jinga ba ketika ngana musala ya kosude na sala ka ba port ba antivol eloko kimsa nga moto na ye banda na bando bina e koma ki soto komi 22h 23h 0h na kati mbunda lo sona koti ne bembe mutu 3h bembe fois 5 ans na zokanga batu panzi Donc, au coup, il y a eu un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de vie Raoul, à Koufa. Nous avons eu un peu de temps. Pour ça, il y a un peu de comédie. Il y a un peu de Mais, robot, il y a un peu nga lobi bonga mana zwa kujwa eno tongo tola lobi le pato okende okima mais nana posa na yo fosa la obi misa musalo na miswa batu na sukula nga kasaka via lobi ka sukula na memo place moko na kasaki na ketike oubie pas famille na ye oubie pas camarade to jwa bis ti na minzoto wela wela na chaise na bango pa bana o sa repetition lingwala pa papa bifalo na koma kuna abia tuka acteur na bila yeli binoye ah ba na kamwela nga mona ke kuta sko le grab malio sombo conseiller na nga ndela vandiao abina nga ah meleki yo Na yibie bana njili Musa ne mbunda to kutarera bibembe. Ah safa bayambinga. Na kota na bandare petso. Wala sko na 77. Na bandire petso ti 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 ti. Sigona ko ba yenini na minzoto. Chaque poto banda 8h 12h bopemi. Siko yo kote salaire. To agira ba jenda ba petsa yibiso. Ba jenda ode agi. 12h tabo pemi ozana droit ko lia pour restaurer à la carte masanga za la carte
Ok, il va signer papier na yo, bango pe ba komina kaye. Aujourd'hui, bilo ka kolia, soko ko mela bière ata 5 bières yo kak. Soko na talagi salaire en muke. Makata kango susu na suka sanza la obima nani. E ya ko senga la kimaranga. La kimina minzoto, na tolo le galate vete. La kimina zongi njili. Le na zongi njili, na vandi nanga. Setu la etala. Wana setu la siko, le nga gena minzoto, setu la gena minzoto alongwe. Ayoko kota la grupu, maboke ngalima. Naba veki kwanga, vya akufa, nzamba bomba eba kundai na poto. Akotile grupu maboke, ngali siko na pemila nga pale. Vye maboke pelu kwa kimi wana ya mumbele, alungwane mumbele, akumagi kotele msula njili, na kate trez, na baba zamba. Lera umono kande ila osik sabatu bufi alo vijame, nga fula rekipere mwano. Ayeli nga la pale, wana siatu la skuwa alungwe, na grupi maboke ngalimu. Vya ya dwinga, abi yaka osamu sala ponomoni, ozaye lema makasi. Na bandi na grupu maboke, papa papa, seru wala, teve ya kite. Togo sasa kuyo, bate ya trena babar. Loko che riba, botambuli na fanfare. Fanfare beti bo konti si batu. Donc tango bo tanga mbongo bo lobi pena ke wito salila. Pa esili, vya moni pena ke te, to konti si, si kwe komi tango, shen, pona nga, maboke nga liye me vala ngo, eloko pamba. Lokwa nga mona sala na lavwa, na ujoka shen, grupe ba nupase. Abengi ki kwa nganza la zaki kese. Abina gana poso bimsalar, toba nufuta ba petyo, ata mwa ndamu. Talaka musika nji, liba msuba uta ki nga sani. Topesa bango ata ndamu ndamu, ya kufuti laka ba bia, ba tikaka ya bisi, profiba ya gare petyo bieng. Obi ke batu na ve ki kwa nganza la mbongu, kese nyoso, eloko te. Je maboke ngale ma vande habite ngala moni boye e ko simba te po ba fami bazana ba fami ba mona ka babima siko ba ya ka basa ka musala se lo na bomi group to zonga ka kanda na vanda na nga comme d'habitude na zongila ki mbunda na zongeli na nga pe na kuto de donc ye please please ba please ka musuba e ko tala mbunda nzeta kokoti deux personnes moko a mateli ao moko a mati mpanzi wana me bakanga nzete bote ba telema basimbi ka nzete bote likolo do bozane bembe ozomela kafe ya bembe ba kokoti donc bosombi mapa me ozomela tina ba kokoti ti satula esala tout choc soit bala le mystère satul aye ko rikiperenga abi yonanga kaka fobulo. Tu commis la soie bala, na kekuta, vie mundweri, kisita, eyoma wana gaou, ole lobo benga gaou, bisola njil to benga ke, eyoma, vie yoma. Papa na bango aki directeur, na se marte, po biso bandili pena moussa théâtre, so lingo salango bien, fo le kanamoupe, so go le kanamoupe te osa komedie te. Tous les komedie basa théâtre, eza la vie, es ndegi nzamba benga ya pema, moupe. Donc, Nakuti Bango, ba Marie-Joseph, fille mort à Sainte-Thérèse. Nakuta, Petit Absomo, bon Moutoloula, Akufa, Nzamba, Bomba, eh bien, avant d'en venir à ma tête. Tokito Sangani, ba Repetso, Papa Siatula, Nakache 4 et la Mangembo, Ngazolunga 13, la côté 5 il est au Bimabo, Kache 4. Timo, vous m'épaissez, Siatula, Robinon. Groupe le quoi précis? Ngala boy, le quoi nazolo mwananga na gira akagira lupango wa fami. Abisko fonga pena na fute la na tika lupango. Abengi ba mundweri. Pakisita na bagawa lo bibon, ngala moni groupe e koma na kasavubu ponga juinda ko la kasavubu. Oya moni to koma na kasavubu alobi. Antuka bango ba boyaka. Moni système na bango tilelo bagaka lanji. Baboya, ngai, siatula.
Mutolula, Marie José, na fille moko susu, mwana matetega me kombwe kima, Gislen, to kangani tina bayaya wana kasavu. To bandi ba repeto na bayaya. To bandi papa, c'est tout la duchen. Seru wana kanalkin. To bon, photo l'exabilo wana na kanalkin. To yo beta première pièce. Madendo wana il leka na ekra e bouger. Mais bouger rapidement. To yo beta so pièce mususu. Et Betty, mais et s'imbite. L'air bayer au bêta ya, ça tout le binanga, Bilal yo force à la rôle à Gindoki. Gabi papa, chaque okuna a sa rôle à Gindoki, bazo bêta ya, obi rôle à Gindoki, babette la combat. Nga moni, ponamoutoumousou na groupe, habite, kakayo. Toye sa la pièce ouana, to sa la mouka, la gimbangu, a la gimbangu, kota kalam. Na bêta ya loko ouana, lekin écran mama tongo na ngoya gere petro tena lala na ngala ba 15h na pale kutu na tongo kaka na la mu gabo ba ser nini boy bino e bela ba tu boy kanguni wala 13 côté la pso kureza te siko kureya la kaka na quartier 7 pa ya luemba presa bourgmestre na biswa kala o akufana ye nzamba bomba ye batu balongu ati seti plein alpago nini hutu muni robo la tv danse ngalabi mabo la tala lupango mamae na ya kasavu bobo mamae na yi comprendre ngabi musala na salaki eleki malamu donc nandenge na tokomba koko bilali nandenge siatulwa bimisanga president ngala pression bot na yoki ozalia osali ojongi che swabala kobanga te na zele mana na zakala swabala na koya na kanisi parcours na mezala kipo. Ok, merci toi qui je pense troisième film il y a groupe swabalande et bimisaka yo na ndenge na landi titre nango il y a film ezala ni titre nango bon titre bende kima hein? Titre kima mais la yebaraka ke yango mte fulanga po se umeli eloko ali boso mais oyo nde ya na bandela pe na por kubima oya madendo wana nde la bosa na kate titre na onoko. Ok, merci. To landi bien lisolo ya parcours lobi tango leki na groupe epa papa bifalo oleki na maboke ngalie ma oye monsieur Siatula eko ko rappeler yo c'est ça tant on rappeler ki okuta ki ba mundueri na groupe banani accueil na bango ezaki ndenge ni pe relation ni bozaki na ngona bango na groupe est-ce que vous aiki bientôt babilo au moins mike mike ezanga atezala non omoni l'air nga tutu to kutana kana ba mundueri ba kisita omori ke to abana njili ba ye baganga deja ke tipo na mbunda awo seksa kutu ba tuna bibemba ola la tedo ba ye ba ke lema et puis place ici a tula ri lo kwa ki groupe le moko a lo bazate po ici a tula mtatu waki to so ada pete donc ti le lo kutu na so la ke njili so na moni bangote na la bien te donc ba yamba nga bien gafe zate nande ki pe bango batika la l'angel biso to yena ba ya ya to continuer na sia tout là donc to sera très bien. Ok, merci na ba toi génération na yo je pense que bible vous a bien et puis na e bongo na ba tu ya génération o ya lelo ba artiste o ya lelo est-ce que vous a en bonne relation maman o moninga na o lo ba te ye mo ka simbi caméra ye bi ba benga nga doyen le temps où babenga ezala la sai ayebike o yaya ezala o binobo benga sobe ladi abenga nga yaya donc nga côté ba comédien na za souple babiso za mapeka o mata muto a osali swa zati uzolana na za kawa sola lobina nga bo lelo na keta leki na nga sai na kitambo
saizo amoningabo ah nini ko mama ataka yeso be soto kutani bo ogomona na holoba mingi te limitsanga na holoba mingi te yemo ka zo filme tunaye toto sabi lo kwa na de loe tunaye aya mbili ngandeni ngala holoba te po wara tubale de loa ya mbila kingandengi nini cameraman yeyo un grand producteur yepe mtu asatsa kimusala tuna itukutana kyao ya mbila kingande donc balinga tro gafela kate et puis na kosenga na senga ka na kosenga mena senga katilulo tobungisa kabulo na ba oya kala travoza normal me baleki na biso ba oya na koma pe no moni chaîne na biso mo bo ba ola saka ba ko ba théâtre dona koma pe na tali ba théâtre mo mer tika total nga bi di na longolem ele kanongo so ba otia ba to nga la yebi pe na ba o travailler bien na o jong silo donc boulonde to bung sabulo. OK, merci. Papa Bilal ya lobi azala souple gelo simposo akutoyé bi. Alobi peto to bongisa boulo. Là, je salue Ephrasi Mabousselé, maman na Brenda Laverdose. Tozo continue car an émission na biso. Ezana fan moro atunaki abi koko Bilal ya mona na radi susuté pourquoi? Merci. Naza. Kaka ye cameraman. Na kati biloko la utosala bango moko ba moniang bilali asila kati poza makila ya fami na landa ba papa soki muta bengate ubien na moni baninga ba tourner na sima ngaza la film ete na ya obeta tour pa ba tourner ba yebike o le ma dangere me producteur wana so wa moni a ulinga kana kotse longiti donc ngape ndandege satula dikanga soki ezala ba basayi bazo tourner na sima pale yango ata muto ayi ototiki bandeko no ba tourner na sima na ofanda randa kwa poso la komi kuna ba ozala poso la kotselo ler na kotselo nge na komi figira o kopianga ta bier mo mi bale bon mama na bana ne libo ketwa ko liani donc senga ka so ba bengi to vande ndako ezatelo kwa et puis ba msuba koma a ke tournage sakine foya na muto amema ngasiko biloko bala ngote ngala bomba ka yemo ka zo filme ko asali zi filma awu meme se langa saki pa batu na sepela kite komo ko zo muto loko esclave na linga kate na zo kapende loko langa so ba bilo lo mo tsena nga asaka te ya kuku dendo le lubo kechwa na olobana awu benga bo kechu premier papa leki ye pasaka te ya kuku dendo dendo amkusete dendo ya bandana ki kwanga nzala mwa sina nganda ndela za na okiti kama sana semeno esu esili otoban na ke kota la porte donc soba bengi ngamoko ngamoko jamela lendo cha mutu na sima donc education ngeza bo to bong sabulo na baninga langa na fingite na boyi pe bangote na ba o ba yelelo na ba o ya kala ko na lo bateng po ba tilelo le lo ba satula tit a lo blaga biso wala mogondo ali mira esali petiki sakata petin zala nzala bebeto dadi kitambala nzamba twaki ye abomba ye bien ba donc biro staff ya tout choc soit bala de mystère c'est tout la minute au pas donc ce groupe donc bilali ko to ba muto wa ko bananga ke papa le ka kula sa test azate ponga so lo bila sa test na baby sika o bo ko jwana test wana na kasino yo muto utinda test ko bambama besketcha moko moko esa ngati ko na ba bato ba bangala le ke kingani la linga moko msuko ata president de ga tu poste wana mukonjela biso papa kitekedi aluka sale moko bo potondi ma ba vrai comédie ndege be sobe ba betana na petena nga sai ba betana te mendege ba sala kawan mama mingi baza ba comédie te na oye biso makamba solo po oye vandia eza mutu
ngala legala TVT statu la djwanga te pona banda TV sena yebana pona gangi sakisa salukula match ya Leopard na koko bila libina ma bina to sale langwa hawa kala kimbangwa pembena kala na tuba changa pine nkubo na djwana filme wan na bana kimbangu bayeba kana zanduki orgeri ena tei alata kilot torchini mabanga badjwanga na makolo bazobenda na mabanga wana na bela po frappe na djwa suka na ngoba ke djwa yeba awe sans pa mapamba na ba majuti ba petrole badjwa penza sans na petrole pine na kingo batumbanga siko bango bana omona kamera te po bana odula musika l'air kaba kaba sopé sans ça tout la carte boutique ça théâtre ndela kufa. Donc, na musala fo zwa shoki. Merci. Merci Boki, papa na biso Bilali, on comprend que c'est un doyen. Donc loko laza doyen e bisabiso soki e komela opé ko encadrer ou ko orienter jeune moko vers art dramatique. Soki e koma évolution ya ba jeune yango izaki ni. Merci. Là na cadré mutu moko te. Mais la cadre en Milan, surtout si on va bien ici, ou bien bien ici, ils sont balés. Si on va passer un rôle, on va mourir même à quel appel on va bien jouer l'angobo, saler l'angobo. Si on va jouer l'angobo, saler l'angobo, et on les gars qui tournent. Donc, il y a une blague à part. L'un de mon entraîneur. Mais on a ça la groupe. Maman, groupe est passé. Moussoua Zouta Minkawa. On a dit que le producteur faut passer à billet. Il y a ticket. Tika ozongela fwezala biso nga moko ebona osana ba yayao chaque soir sia tola fwa tia biye ya ozongela moko musupe nako predale le abi nazanaria siko biso lo ba yaya linga biso seru ala pe ba yaya somo na ko tele tina biro nga bi preza zala larte la ye pa yo preza liboso na oluka tike na zongenda ko ta fungule ya mwar mwali boki mama ko sa groupe ya black ten. Espace à Pambo Podjuan, $500. Bossali film à l'ibosué, souki na 8 épisodes. Bossali en récili. L'air gaïe zole kawana, 200. L'air récili boli bobanda, na 8 épisodes, l'air récili. L'air boli bobanda moussous. Fobo piasson bon. Caméramène a voya au film, mais bien. Or que l'amboka la biso, il fallait ba babilo roi net ba matos, ndego simbilinga microbo. Il fallait za gofele. Ba chaîne wana espace fallait ba piab so fele mais to koma omona lelo ba Nigeria espace ofele biso ba oyo ba Colombo ka to futambo donc ko sa groupe nana sala groupe te. OK, merci Koko Bilal ya bisi biso que nanu a sala groupe te. Je salue maman Nelly na Denag, des bonjour à vous maman. Koko Bilal tolingi peto e bapoto mona yo na l'un des clips ya un artiste de grande renommée papa Wilson to mona yo o figura na clip wana obina makasi moi d'ailleurs na lingara na clip wana lingara ba parti obina tolingi to ye ba sentiment ni sa ki yo mona ke un grand artiste ya mboka parmi pe ba grand artiste ebele comédien bazawa ye apporta ki choix na ye sur yo et sa ki yo nde. Merci la pese mbote paza aza présent présent ngiama de le roi de la forêt omoni negolo biwana aza grand artiste mais bilali paza grand na musalo yanga na zagra na vanda na nda na bandelo solo ya kala kasiba 20h ponga 20h na kota na lali 20h na lala na utaka mutamate taji mbang uvie vibilali vibilali banani wana rola muka nini ho tumuni kakola ile kara fatiri boga mkusa wa yeluko nani ho kakola wa wera. C'est vrai, hein. La bimana kilote. C'est qu'à cingler. Où la yu joyou? Prez à l'obikatoke et la samba, c'est quoi? Oh, papa,
et la mugilinga kusera la lagi ukatenga pongi na kupebo wote ka kotara fatiri tokere kamba mo ngabi na kiloti moite ah na kotara shukuli ya na lati kotira kare kakol makapali toke sala shuku e bandele ya clip o pa ya bangombe o ba chaba ngombe wala ba uliya mandala ala o wera yala bangongi to beti yangu esili to chongi banda ku transport po amasole le ka bien to koza bien ale mbamoko abi deuxième clip na kinkole to ke kinkole ba misuba koti ba bini esili e komi tournanga muto avelo banda oleka na benga praise mes respects. You are roi de la forêt, Mukonja Zamba. Omoni velo yo, yo utakuna. Nga siko yo Zamba ya yo. Eza lokolo uto visite Zamba, nota msoko tala bambuma na yo, ba mapela, ba nini. Me omona mutu azobima na Zamba na yo. Mutu wana auto yiba, auto buka biloko na yo, ubia auto sani. Oh, Bilali, oza ide. Mba mwa bengi mutu a velo wana. Simba na adizo yo. Toi, on a posé un vélo, toi, ça, l'on m'a clip. Et comme il a tourné, on a qu'est-ce qu'on a qu'on a côté forêt, la longue, on a qu'on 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 a bima. Tout na vélo, kao. L'era tchaka wo, et la moukeli. Magambo et bébé. Wana vana banda, a zo tourné à Bilali. Est-ce que, bilo gato, ça, il y a Simba. Na yeb, c'est clair. Yo za diable ngapela na za diable ba diable ba diable me ba le baku bakutani ye baka kai ko Simba na ndege to beta zenga luketo tangu to beta yango esili ebimi premier na hit parade deuxième premier na hit parade toke sala clip mususu wana ataka be straight andambo na bongwa na taba na clip oto uto sa deuxième Tokutana, totala ona nganda zelo. Tokuta ba peche na boatu. Boba peche wana ba bina na faso moko. Uwera ke pa ya metre ni jalobi. Kakol, na moni le lobi lali ya katay. Metre ni jada, na kakol ba yebise ba biyo yebye biyekte. Orke na nzela ta utoken. Katre nkoyi na kati. Yamwe fungula nga misu. Katre nkoyi. Maître Nidja sa somba ki 3 maboke 5 kwanga ya bateke la beta li boke mo na kachakar po ventre zala la beta den koyi na kar la tikade la tikili boke mo leto komaga leba tumsuba obina na kera funguli li boke na beti su den koyi ba pesha ere ba bine sili komi tourna o yo fo bongwa la taba Badu taba na kweyi na longwe bache taba lere chiko pasteur aye a beti prière na taba na buzongi mutu bon le na kota wera bi kakol tipo azandoki tipo azandoki azandoki longi musala fweza na nzoto moni ata clip otala giwana ndeko tuninga likamba wera so na bina kambundu ate ndepela kokelo kote sima ya wera kande ba monaki zenga loketo producteur mususu sune etazini atinda ndekole na sala so clip au na maya kalamu wana sko producteur na ebiteng me ba futanga na doka larra don musaleza yo peso mono o sala clip ya kamba. Ok, merci Lelo, vraiment toi qui en exclusivité du solo, il y a clip, il y a Zengaluke et tout. Voilà, tout au début, papa Bilal et Ebsek Bissoke Abanda, théâtre depuis 77, si je n'abuse pas. Tolintoye, bah, depuis 77, si Lelo, est-ce que depuis Abanda théâtre, bah, bénéfice ces années? Et c'est belé. Et c'est belé. Et le réseau s'en a la somme le pain. Hein? Mais la somme. Série au baye blaginga. Et ça, série à l'élote. Talande la vendi langao. Sola yeb sokula makambo et sokot sambon. Ondima. Ondima. Ondima te.
de la yawa kuna mama tikali azozo mbongo donc change bayali par rapport ndege ya batu bayebila nga ah koko bilali kutikuti bon eza na batana batan likambona likambo za tangu na sikweza tangu batu ba mona penda ke te bilali azunga mutu donc kimiali na vanda la pale na ubeta li solo lare pa ye utana yebate yemo pa yazali na pembo mwasi ya papa la biso premier dame na vanda abengi belvi na zoluka kombo ya papa bilali kuto yalo ba kombo papa bilali taro bina zoluka papa mo wa sala kate ya tracha maskete yala taka boniere na ba festa minene belvi abosa na ka kombo orge deja se ba sololagi na travailler no wa kuma ba kombo ba bakteri kuna na kinga kati papa saka ikombo mena minute wala belvi yaki kombo na ngekimi donc na pesi mama mbote pazali a continuer ko salisa ba comédie na pesi pe oya papa la biso kitekedi ba continuer ko soutenir na biso pamba te mama nde muto abota ka mwana lo biso twasi ma ba mama po bango muto ba boti biso la vanda boye telephone lele belvi alo biyaka na koma pa belvi mwa liboke na tindi o mama mtatinda donc ils ont pensé à nous. Na kala ego zara congélateur, te da somi congélateur gaer donc. Na muke muke ndeka wa tonga zala. OK, merci. Papa Bilal est abi muke muke ndeke atunga ka zala. Voilà toyoka ki na début et bisaki biso zali marié, père de 3 enfants dont moko akufa. Voilà, et tant que parents nyo so abomisara retraite nae parce que je pense pas que ça la rati. Na ba age morso comme mukolo makasi ko banda ko travailler ba projet na openeza ranini ndenge nini au prépara ka retraite nae. Bon, merci. Tourne bien. Nete nga vina nga. Na loba mukona ko jwa pendo nzamba abiki ya yo yango. Elo ka liboso lupangwe. Elo ele ki lupangwe zata. Elo ka liboso lupangwe. Atala ko zana mutuka. Me liboso lupangwe. Donc, soit nous allons nous tenir malanga, nous allons bien, nous sommes malpang. Notre président nous a mal eu somme. La combisagaie, moto ya ou le papa, papa, bon, on a refouti te, azate. Bilou misat. Oh, ils allent balogater, oh, ils sont à gagner à combien. Moko yango, kaka ou pas tout vendia. Acha mama, oh ya botai. Aux hommes la tête sen. Alkanga pe la ingana doit pas ouana. Ndegi ba vie ba comme. Ngapela meka ukoma bon monde era vandia sona ebiso changement côté côté to sale mswa na lendo lo bango bo ite po balendo ya côté la liboke zate ezanga kate o penda ke leru wana na bana omela masanga na yebaka ndi babomba mbongo te meta ona dzid na liboke tu ayeta la pela gete papa ritmo zakela ngo tikango to kendela bo donc azan mwati moko apenga conseil na makambo ibele wala blague tena leno mimi mbona pale vena wondi mate oh bilali en frater don na kile ngepe dake mama jwangu tangu kuna ezala ngona ndako ezate ola gero kutara ba bobenga onini oya bino bobomba mbo pona moni makambo ibele na maringa to akira tata moko wa bombisa mbo ba bombisa ba mbongo kuna papa ba mama lelo batu ba lela yangeza kala pale don na changer totalement na linga la koma pel kwa baninga ya ona yebiso ke semaine au so esili auto ban sena pesa envelope ya ne libo ketchup donc la zoke tika masa yemo kwa zo filme biso ozala na pete langa chege le grand producteur bango mtu ba osimba masolo ya filmage donc il faut na pia bango papier te ipo anaweza kokota kala lupango ba ya ba dwa image ba bwa kan ke bilali ya koksi makambo alo bakeza alukutati. Donc, Kimiel. Ok, merci. Papa Bilal, la semaine prochaine, Azo qui n'est déjà pas ma maman, Kuna, Gelor s'impose aux Angate. Voilà. Papa Bilal, il y a Bissabiso. Nandé, Bozara, Bino Nios, Bartiste. Soit Biosa, Neti, top 10 na yo ya Bartiste. Obi, ma 20e na top 10 wana.
Mais là, on l'a dans la première. Oh, on l'a dit, on l'a dit. L'école, quand tu vas là-bas, force à la première. Bon, on l'a dit, on l'a l'échec. Là, on l'a dit, première. Non, sans coco, tu la peine, on l'a dit, on l'a dit. Mais on l'a dit, on l'a dit, première. Oh, bon, on l'a dit, on l'a clair. Mouto, on l'a dit, l'échec, nan. Oh, ya, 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 on l'a dit, pas la première. Et bon, on l'a dit, l'état. Toko boumana. Toko boumana. Et puis, la casse pas de Babylone, au moins du théâtre, les tosses à quand vous avez le moins. Et comment rappeler l'esprit mort et cotaka? N'a pas eu son magamasol. Et rappelons mon limo et cotan en zot. L'être en attendant la saga besquette et son house exabat. Mon limo pendeyak. Donc, comment on tinda qui? Et au moins, l'eau m'a souhaité acté, mais et yéna mon tout temps au bambou en au catania. Voilà Black Train. Moto ya ndima za l'échec na vie azate donc premier na yebisiyo merci est-ce que koko yebisa biso ba bon pe ba mauvais souvenir na yo depuis aux artistes comédiens ba bon eza ndega la auto yebiso mais mauvais souvenir ndega koma ba mista na ba koma otikang ba ke belé et belé ba kofi tami ko ele ki ba benga na lemba théâtre na komi ko na ba tenze mba sans souci pienga souci mo na bande ole la ti ba ke ba longo linzembo po ti le père nga souci a mabe mon fait souvenir na nga e za bongo donc to zo si la trop ba ninga la nga ba ke belé ba vie na nga ba ke belé le ti mutu ko ali salangomba ba na o lek sanga te fa ya utala ka na pale le salangomba ke da Badadi ba yelanda o penda ke to liane dadi katelanga li pawan donc mauvais souvenir ese bele donde ko to tuninga bongo e salinga biete OK pe à leurs âmes ko bilali aleli ba mauvais souvenir eza ba coming ya ba décès o ezo zala na côté na bango ba artiste comédien voilà tozo ke malem be na ko chité. Que devons-nous retenir de Koko Bilali? Olingaka nini, pe olingaka te nini na vie na yo. Nga, merci. Au monde de toza, na ye moka simbi kamera, azak producteur. Na ye na, o bengi nga 7h, la moussa théâtre. Tout na bangwe, 7h, nga la koma 6h. Ale na ye na vandeli yo, o bandino mouto ya ye 11h, o bandino ye, ou bien 10h, o bandi ye, nga mouta 6h, aujourd'hui, on s'est sangat 15. On bim balasi, mais sur benga na oyana ngati. Na oyate, elo bende pia anga kandongo. Na lelo, bato tu bakuma osala bongo. A oyaka, salanga la kei nanga. Kaba o babimi na ba Facebook. Soko tuni na groupi no, osala nini na TV oyo bato ba sepela lango rien. Ba zebele. Bisote, biso bandu gangi sa banda ou na televizio ya biso ou. Lelo na koma bilali ti. Koutou la kate li solo. O moni ti to sa swa bala. Produite rezaka ou monibe. Monibe produiso. Lero wana zara birune zana na intense. Yem to aki produite na biso. Ajo to ba filme na biso. Aki asali si kopi ati indi poto. Véritable et les qui la télévision copier tigalina biswawa Alexis na TV véritable atindi na poto et ya koye balande ni c'est tout le falake poto bande ko le ba obengse c'est tout la kende kete so batindi ka biye ko batindi ka mongo to allez batala bilo ko bimina poto ke mondi batinda kuna biso pela so bala mulili c'est tout la tala bo batindi le journal. Oh, il y a un autre qui a la pote, tu es au commun à mon bon aïe, tu as la route, tu vas filmer, ou est-ce que ça a pas dit, ça tout la camoué. Tigali dessin. Ma filma, on a tindé à l'air, nini, orgue monib. Monibayana, ton on a répété, on a baya, il y a un journal. Monibatanga, secret, il y a orgue batindi le déjà monter, il y a maï, il y a 5 minutes. Batindi le combi, batindi le mal à Babilamba. Le bilou, belé kaka. C'est à tout le monde que le groupe. L'air se voit, il y a un peu oh, secret, c'est bien. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps.
ake koma kuna directeur do makambo sabitro moni tito vanda ka nzala bien na batu nzamba opeso me soko zama bien na batu ngaba finga ngati ilongwa balegi nokutu basai bakoma na bakar ba petit no beso bet la beso be kutu mwana mukena njili azo matala ba mira o talonde ko zo sex sabat lelo patron mama kolanda te na lobi bango te so na yebi so kaka ona kimbango sangwa zawa azo pesa batu bambong poso baba jeep oya ba mwindo zo mona na ba comedian mususu na tangi mutute me ya ba petila nga wana za mu pepa nzambe ba dzina ndengela bango na tangi te o ba sai te me ba misusu surtout ba no ba bi mikolo sangwa zawa na kimbango est-ce que ngabi lali na longo la makona ngana te pasam nga musala ya fami na zui bien na zui te na vandi yo moko tuni nga est-ce que ba tuni na poto mona na sute te bilali ya mona na metango bengi singati ato zo tourner na bala balo na ko ya te yo na moyo so ke le odwa jibe o so mona na moyo bo kende so ko mona jibe na baba net nga na zakala nga la bala bala pala biso la vanda nga la libanda me o batu ba o tourner po mona nga la ke tala bango jamais po so la komie longue oy ba ko kotsanga le rwana na bimi figira ba ko pianga rien e longue ke pa ba ko kotsanga ta musutu na de bière ou bien ba ka mateka 3000 4000 ba kabeli nga tso ata mutu a tourner na kele kete na mukili lingo sala musala nzambe monika ndeke la o yebso pa ona kominao na seiro ba yebilenga eza su yangote me ya kisite eza ya yemo kwa sala mabele na se na likolo ozo comprendre na sokisiwa merci wano ebisipso bilo olingate yebisabiso sko oyo linga te na vie boy normal ebisipso linga rate suki ba bengio quelque part boy babando u misayo siko olinga rasiko ni na linga net nga soto sololi lela sisi musalo jwe kanyaka salanga kanyaka naleka oyo seda sisi agila ngo vandi singa oza isanga obie to yoka lagi priboy okomo pianga boy antuke loko wala na yina mbala simo so benga na uyate na uyate meso oko kisi makamu no normal so benga na uyate. Ok, merci. Tokomi na biso na suka. Est-ce que koki ko pesa bambute non? Eh, bambute zebele. La pesa bambute pa edoka ungu. Wana grand frère mais producteur nanga. La pesa na pa bedos masasa. Mono kaka. Ditu. Na pesa pa ya bed peti nanga. Nicodème Zola, Mabaya de Londres, Frank Fuala, le grand producteur Zolo Zolo, Payinga Mona Vandi, Napesi Lissoso, Edo Kaungu, Wana grand frère, Yepe Moutaosa Sangabiloko Paya, le grand caméraman et le grand producteur Zoto Mike Maladite. Na kosi sa kombo tena kati yango kaka me po yende na ba film to bato ba mona na mikili eza shege na edoka ungu donc sabango elongi na ngande se bunga bo baze bele comme yema o pato filma wa so gaza na kite elongi nde se kima na kala me tozali na pensi pa ya mabulu na Belgique bon baleke bele na yoki so libanga mo rezo ya me ba limbo langa ngo po na baksango yo mama lubana no pesa pe wo ya yo bon ona ko baksa moko etikali. Ok, merci. Voilà, tout comme il a vu son souka émission na biso, mais je ne veux pas clore sans adresser mes merci à maman Maria Fina depuis la Hollande.
Joyeux anniversaire à toi, Béni Mbaï Kalonji, petit frère propre. Voilà, beaucoup de merci à toi aussi, Arnaud Billet, l'héros dans l'ombre. À toi également, Christian Ondio, qui aime bien se faire appeler les Daddy Sugar. Merci, le général Mbaï depuis les États-Unis. À toi également, Jacques Mbaï. Et enfin à Déborah Olemi, couture 243, Nati Kibino, mais je vous demande de vous abonner massivement. N'oubliez pas de cliquer sur la cloche pour recevoir de notifications à chaque fois que nous postons une nouvelle vidéo. D'ici là, portez-vous bien. Bye. Maria Fina, na Hollande. Mama wana boboto. Hey, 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 Maria, chuchu die kwa kuma kolona chofer. Maria, nalati kupeme na bini pona yu. Hey, Maria, chuchu die kwa kuma kolona chofer. Chuchu die kwa kolona chofer. Asimba kutoy. Maria, nchambia pambula yu. Vuanda. Soko za paya papa papa pabumba kayo malamu na bana nionso nzambia batela bino mupepo yutu za kulatela biloko itika yu tuyiba kake sapato mutu azalaka na sulie metumoni seria lelo mbanga basalili yesuli mbanga tal Maria tal kibe fakumi na sulie orke sapato mutu alataka sulie kibe fodi sasa kumi na sulie. Et là, il y a des frères ba pastel oyo ba kokosa biso bazunga na nzila nzambi pusuku bezala ki ba pastel maladi oyo ndezwi biso mbote kumi fodi peka susu poli peka susu ata kanduli yangu tiena maya moto ekuzunga kaka bo DJ Christian, DJ parfois tu peux convaincre tes yeux, mais ce n'est pas facile de remplacer ton cœur. DJ Abdul Bolingo Nanga.